Yoka. Bible ezolo baboy. Du lever du soleil jusqu'à son coucher. Que le nom de l'Éternel soit quoi? Soit élevé. Amen. Du lever du soleil. C'est-à-dire que en matière d'adoration, l'excès de table est permis. Pesang amen à bien. Ah, wapi motuango. Bible soloba du lever du soleil jusqu'à son coucher. Que le nom de l'Éternel soit élevé. Ceci revient à dire, quand à ce qui concerne l'adoration, quant à l'adoration, l'excès de table est permis. Ah, le loto tombo la nzambe tinati. Pesang amen à balongi. Le loto tombo la nzambe. Est-ce qu'adorateur mokwasawa? Adorateur mokwasawa. Est-ce que David mokwasawa na pokwa lelo? Bato babosalaka ba problème na bango. Batombolaka monene na nzambe liboso ba problème na bango. Lelo na pekisio kotombola monene. Kotombola monene na ba problème na yo. Lelo ozo kitisa ba problème na yo pe ozo tombola kombo nzambe. Kaka ndengo ko banda kotombola kombo nzambe. Ba problème na yo pe e ko banda ko fukama. E ko banda ko fukama. Na lingina mona mama moko. Oya ozo tombola kombo nzambe na pokwa lelo. Oya ozo yebisa Yesu. Il a fallu kakoya na vinanga. Malgré ba problème. Oh Yesu na yebi ete. Ba problème na nga ele kinga. Casser les quillotés, casser les quillotés, casser les quillotés. Oh, la Bible me dit que dans l'ère de détresse, les enfants d'Israël ne crièrent pas à un président. Les enfants d'Israël ne crièrent pas à un roi. Mais les enfants d'Israël crièrent à l'Éternel. Crièrent à l'Éternel. Crièrent à l'Éternel. Est-ce que quelqu'un ce soir est dans la détresse? Est dans la détresse. Au cas où pesa melio ya kobele la kombo nzambe kobele la monene nzambo yo kobele la monene nzambo yo banda kobele la ye banda koloba na ye maloba ay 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 wapi adorateur moko oyebitango totombola ka kombo nzambe ba problème na biso makambo elekaka biso na makasi efukamela ka kombo Yesu yo efukamela ka kombo Yesu yo papa toye kotombola yo papa toye kotombola yo yo bongi totombola yo bonga na kembo kembo eza ya moto moko kembo eza ya moto moko kembo eza ya Yesu kembo eza ya Yesu toye kotombola yo bongi na kembo tika totombola yo ta kotombola polo sali pona biso ya eleki ebele ya eleki ebele tomone lo kwa kopesa yote na pokwa lelo tekaka kopesa yo masanjoli tomone lo kwa kopesa yote na pokwa lelo te kopesa yo kaka masanjoli Yesu mérité na yo Yesu mérité na yo ya tombwa na yo oyo koma lisumu potenga mosumu ki na koma mosanto yo oyo koma lisumu potenga mosumu ki na koma mosanto tombwa na pokwa lelo tombwa mokonzi tombwa mokonzi tombwa mokonzi yo oyo bundela kanga bitumba na yebata na moto na makolote yo oyo bundela kanga bitumba na yebata na moto na makolote olimbisa kangai sanke Yahweh Dieu sanke oleba na lembi malgré le nombre de fois j'ai péché tu m'as toujours pardonné malgré le nombre de fois que j'ai péché tu m'as toujours pardonné tu m'as jamais abandonné malgré mes failles malgré mes faiblesse ya otikala kosundola ngai te otikala kosundola ngai te malgré kolemba na ngai malgré babota una ngai otikala kolemba na ngai te yaya pourquoi lelo mokonzi na yekoloba na yokumbama pourquoi lelo mokonzi na yekoloba na yokumbama banda kotombola nzambe na yo tombola nzambe na yo likola problème ozo tungisa yo soki ezali mosala tombola nzambe na yo likolo ya mosala soki eza santé tombola nzambe na yo likolo ya santé o wapi elomba pokwa lelo oyo azotombola nzambe na ye wapi elombe na pokwa lelo oyo azotombola nzambe na ye banda kotombola nzambe na yo ayayayayayaya wapi elomba azotombola nzambe na pokwa lelo tombola nzambe na pokwa lelo
Nalingina yo kayo kotombola Yesu. Nalingina yo kayo kotombola Yesu. Le seul qui n'a jamais sué sa tunique. Le seul qui n'a jamais sué sa tunique. Moko yo. E akoma lisumu sakazanga kosumuka. O sala ndenge nini Yesu. O koma lisumu sakoyeba na kosumuka. Yaya. Yaya. O sala ndenge nini. Ta parole me dit que tu fus tenté à toute occasion, mais jamais péché. O sala ndenge nini. Po sumukate oyana mokili ya masumu otikala kosumukate oyana mokili ya masumu otikala kosumukate osala ndenge nini baba osala ndenge nini baba osala ndenge nini baba po yana mokili ya masumu mokili etonda na mbindo sanke yosumuka Yesu sanke yosumuka Yesu osala ndenge nini yaya osala ndenge nini tikana kumisa yo ondima kopesa nga bosantu na yo ngai moto na masumu ondima kopesa nga bosantu na yo ngai moto na masumu yaya kumbama na yo limbisaka ngai sakotangelanga mabunga olimbisaka ngai sakotangelanga mabunga olimbisaka ngai sakotangelanga mabunga na pesa yo nini le seul qui me supporte ça c'est plaindre le seul qui me supporte ça c'est plaindre tu te plains jamais de mes péchés tu te plains jamais de mes failles tu te plains jamais de mes faiblesses atana sumuki na tongo na sengi pardon kolimbisa atana sumuki na midi na sengi pardon kolimbisa atana sumuki na pokwa na sengi pardon kolimbisa atana sumuki na butu na sengi pardon kolimbisa natikala koyoka yote koloba yete na lembi olembi singai pe na yoka mama nanga koloba nanga na lembi yo mwana yo lembi singai yo mwana yo lembi singai na yoka baboti nanga koloba nangai ete na lembi sibango na kufa soki na kokufa me anokenka na yoka yo yaya koloba yete na lembi nanga yo otikala koloba nangai te Christ na lembi yo tu m'as jamais dit olembi ngai tu m'as jamais dit olembi ngai malgré ma mbeba nangai, malgré ma bé nangai, tu m'as toujours aimé, Et quel amour, l'amour inconditionnel, un amour inconditionnel. Bolingo na yo Yesu, ezalokola nzete, ezanga liboso, ezanga sima. Bolingo na yo Yesu, ezalokola nzete, ezanga sima, ezanga liboso. Olinganga yambo na yeba yo, olinganga yambo na yeba yo. Nani azotombola nzambe na pokwa lelo. Wapi mo santo azotombola nzambe, wapi mo santo azotombola nzambe, wapi mo santo azotombola nzambe. Yaya tala bato bateli basangani awa toboyina nukosenga yo mbongo, toboyina nukosenga yo libala, toboyina nukosenga yo mosala, toboyina nukosenga yo elevation, toyena nukotombola yo po yo leki libala Yesu, yo leki mosala Yesu, yo leki promotion Yesu, yo leki mbongo Yesu. Toye kotombola yo pesa kalibala, toye na nu kotombola yo pesa kamosala, toye na nu kotombola yo oyo pesa kambongo, likolo ya mbongo tombo ma Yesu, likolo ya mosala tombo ma Yesu, likolo ya kozanga tombo ma Yesu. Nzambalola, mosanto yo, nani azalokola yo mokonzi, qui est semblable à toi Jésus, qui est semblable à toi Jésus, qui est semblable à toi Jésus, un Dieu sans pareil, lokola yo azalité, akozala kapete, ya, Satan a meka buakama, et il fut précipité, Lucifer a meka buakama, Pharaon avec son armée, ba meka ba chola na mai, Yesu, Hérode meka melama, qui est celui qui peut s'opposer à toi? Qui est celui qui peut se faire égal à toi? Le Dieu sans égal, Katia banzambe, lokola yo azalite, Nzambe ya somo boya uta wapi, Nzambe ya somo boya uta wapi, yoza mozindo koleka bibale, oza monene koleka bangomba, oza somo koleka bazamba, lokola yo azalite, lokola yo na monate, tikanyose mwana poko
pokwa lelo eloba na yo zanzambe tika nyonso yanga na pokwa lelo eloba na yo zanzambe makambo elelisaka ngai ekoloba na yo zanzambe o zanzambe Yesu okokani na moto te wapi mama azotombola kombo Yesu na tongwa na pokwa lelo wapi mama azotombola Yesu na pokwa lelo wapi mama Yesu abundeli bitumba wapi papa Yesu abateli wapi moto Yesu alongisi bitumba abanda kotombola kombo nzambo yo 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 Alléluia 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 mosanto alola kumisama na yo kumbama mokonzi nzamba lola pambola yo pokwa lelo za moto nesengo ona ye koyebisa yo pokwa lelo za moto nesengo ndenge lola nzambe fongwa miawa eza pona koyamba losambo na yo ndenge lola nzambe fongwa miawa eza pona koyamba adoration na yo ndenge lola nzambe fongwa miawa eza pona koyamba kembo pona kosopela yo kembo kosopela yo mafuta ayayayayaya elombe nzamba pambola yo elombe nzamba pambola yo betela nzambe maboko makasi betela nzambe maboko abalongi zwa Bible na yo elongo na ngai soko za na Bible na yo zwa Bible na yo elongo na ngai prends ta Bible tozana mukanda ya Psaume chapitre 29 Psaume chapitre 29 le verset 11 Psaume chapitre 29 le verset 11 Pourquoi lelo okobima ndengo kota kite anaye koyebisa yo okobima lolengo kota kite okota kina ba problème okobima na biyano okota kina ba problème okobima na biyano okota kina ba problème okobima na miyano pesanga mena balongi nzamba lola pambola yo yo kandenge Bible zoloba l'Éternel donne la force à son peuple l'Éternel bénit son peuple et les rend heureux l'Éternel donne la force à son peuple pourquoi le lozo sambela kolandisa ma verset à lelo na yo koyebisa yo lelo oyebitumba est-ce que ça na mutuma ko yebitumba na pourquoi lelo eza pourquoi ya bato ya molimo toye ko bunda bitumba nzoto te kasi ya molimo ozo kende ko sambela kolandisa malitangi ya pourquoi lelo ozo loba na nzambe nzamba pesa yo makasi o nzamba pesa yo makasi de manière à ce que nzoto elembisa yo te oyebi na batango ya boye nde batango oyo nzoto eyaka ko décourager biso na batango ya boye nde batango oyo nzoto eyaka ko décourager biso mama ozo sambela ozo loba na nzambe pesanga makasi na pokwa lelo de manière à ce que bitumba ya lelo na bunda yango na titida balongi bitumba ya lelo na bunda yango pe na longa nzamba pesa yo makasi. La parole de Dieu me dit, ça sera ni par la force, ni par la puissance, mais par l'esprit du Seigneur. Oh, le bananzambe, par son esprit, nzamba pesa yo makasi na pokwa lelo. Tango kote lema, ozala mwasi ya makasi. Tango kote lema, ozala mwasi ya makasi. Banda kobeta maboko zo sambela. Le bananzamba pelisa yo moto. Ah, opera moto. Maloba na pokwa lelo. Epera moto. Le bananzambe pelisanga moto. Ozoka musango za ya kovanda lo sambo aboye basala kango ya kovanda te telema likolo sambela telema likolo sambela telema likolo sambela loba na nzambe pesanga makasi na pokwa lelo tondisanga na makasi makasi ya molimo ayayayayayaya makasi ya molimo okoma mwasi ya molimo nzamba tondisa yo na molimo na pokwa lelo nzamba tondisa yo na molimo na pokwa lelo okoma mwasi ya molimo
okoma mobali ya molimo ayayayayaya wapie lombazo sambela wapie lombazo sambela loba na nzambe pesanga makasi nalemba te nalemba te ebandeli pe suka ya programa lelo nazala moto makasi ayayayayaya Yesu azoloba que sans moi vous ne pouvez rien faire, vous ne pouvez rien faire. Osana posa Yesu, osana posa makasa molimo santu, makambo molimo ezalaka makambo nzoto te, makambo losambo ezalaka makambo mosunite, lobana nzambe ayayayayaya que par son esprit nzamba pesa yo makasi, apesa yo makasi, apesa yo makasi, osambela bien na pokwa lelo, osambela bien na pokwa lelo.